na bato bamelaka gene okotia na koka ya gene soko tia na koka gene komana komela ngo lobi ekomisaka gene XL olangwa te soko gene akipaka te otie totie na gene kosala ngo un mois wana na kati papa ekoma similant te tango yo mélange ngo na gene tango yo mélange na gene ebomaka alcool nyonso ekomisa ngo marque na ngo XL school énergie wana kosala ngo un mois omelaka obakisaka omelaka ti komona remarqué que obakisaka ka gene wana oui ko remarqué que bisiso ekomi pembe c'est que makasi nango esili. AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme. Très cher internaute, bambo tena baïban so basabona na chaîne abiso AF1 vraiment beau zala kaka wana ndenge na seraka bino bilenginde ezali awa bo zappé na bino te bo tapé par-ci par-là te vraiment mkaza na bino mais ba surprise quand na prometaka bino le na kata plateau na zanga moko te na zana moko ya papa oyo vraiment a traité kabatu so za na ba problème à hémorroïde ba maladie songolo mpaka lebele na nzoto tonzi ozoye bate o kende wapi mkaza na pona bino na zana ye boko yo kaye moko ako se présenter azali nani en plus toko décortiquer na ikaba masolongo ndenge zala. Ouais. Bonjour papa. Bonjour yaya. Présentez-vous pesa ma kombono po batu baye ba na chaîne biso. Ngai nazali Dr Nzete. Itekia masole bembe. Iratakate. Baloba trop oui toyoka. Mais biso ne tosala ka bango bazala. Mais lelo esali ke tokuta na pena kata noyo. Ni naïf sa bino bozo boyo ka bozala zala. Yanga problème na ngeza nini opesinga ekolo na yo na peso komba Nzete. Uleto lo baloba ka mingi te. Na Congo to na 450 tribus. Ngane biango na 252 tribus. Opesinga ekolo na yo na peso komba Nzete. Po ye ba résumer kita. Ndenge to zalia. Mais papa on peut si comboter. Combo ngai Dr Nzete na plein déjà. OK. Tekia masole bembe. OK, Dr Nzete et Tekia masole bembe. Vraiment eratakate papa pourquoi kaka Dr et Tekia ma et bembe solo. OK. Nazo pour Dr Nzete pas dans traité na kati Nzete. C'est que na kati Nzete. Ni eratakate. Parce que Bible zo ba na Bible zo ba bien. L'Apocalypse 22 chapitre 2. Oui oui. Yebanga na simanjete. Na batami na simayanje Nzete. Eza nzambe zanga ite. Sarah benga Abraham mon Seigneur na 4 heures. Asala keni. Docteur. Et Bible peut le mieux pour la fin d'une chose que son commencement. Attends continue à motion qui peut être. Bon le quoi 4 heures. Vraiment likambo wana eratakate ya. Ndesala ke moja za azala. Docteur, na mego zo mso mwa mukesi ma vraiment yebisa biso na po bana ko traiter batu na banzete eza kaka inspiration ou besoin na mutu songolo atangisa ki yango ayekolisa ki yango vraiment. Dama na ko besoin inspiration. Après inspiration oui, ezali na belaki de malade. Ko belanga na belaki nde ba inspirer ngai c'est pourquoi na yeko bika. Maladie ni obelaki. Ngai de 2002 à 2004 peni na ngai to buka kiboyi. Na lo suba na sansa boyi. Ole kana soni mbali basubaka na zuiba kisa oya mindele oya poto banini bon dans c'est mbongo pesi ezaki dit à quoi dit à l'infection na bino comme ça et comme na nga habitude moi je ko bakisi susu exact je suis découragé na voyager na kena na Kaimba tant na keka na poti pouleji na lo so kuza petit moko ba bimeli na lo suba na lo ganga mwana yali papa nini nga bino. Vanda to n'est pas payé. C'est qui sont de plus. Babé ango le seka. Mongala ebi ango. Racho de plus c'était le seka. Oui oui. Pour le tombo la kanzoto. Chose de plus c'est misakapi. Il y a misakapi te. Il y a tombo la kanzo. Nzoto. Ce qui est comique créatif. Nous on la kabatumba nogoteli. Hein, nogoteli comme le kola mundele ba carte chose de longomoni et le komi ngwa. Mutu côté au Mali, Mwindu, Makolo, Batachi. Oui. C'est ça, l'OCK. Mundela ebi yango tewa ya biso moko. Beta no lisolo papa lobi tango komi na mboka wana, so babana babina to memo papa na biso. Tango na komi kuna ba melingai. Baba na bango apesi ngai kisi. Na meli pe na biki. Ko bika na biki na izonga na kisasa na kote église Songolo. Na ta église. Oko tanga ta kombo papa. Boye. Natanga.
Tanga que ça libre. OK. Oui. Nayo koma na église à Liloba. Oui. Liloba ebisinga yo bela kate. Maye to bela kiza pota libumune tumisaka yo. Nzete moko yo kozwa muta kozwanga yo moko. Yo mondo kozwa nzete wana. Yo mondo kosalela yango pe mokile ko yo mokile mobima. Mais avant mokile yeba yo, il faut le kana prison à Makala. Soko koti Makala nde mokile yebi yo. Prison ya prison na biso. Ya Makala. Soko koti Makala te oyeba na te. Ulala kola muka nde na kendaki na Kayimba wana. Oui. Makambo ne salimi. Naye kozongao. Na Kayimba kana koti prison. Oui. Prison au côté la jusqu'au but na ngwezaki. Malembe. Siko ta na yawa ba pesinga nzete oyo. Na yawa na lukia wana ba pesinga wana lukia na kangena sa kolina ngana yawa. Tanga na komi na kisasa na zema na kutekela ngo wapite. Na lukia na boko bonyeso ezate. Mena ko ndise wapi. Na garder ngo jalousement. Ta garder jalousement. Muri mwetinga kende na isange. Na komi na kisasa. Oui. Tama na mimi ndio tena na komi na kisasa na depo Makala. Na telemeka bona bimisi yango na meliti na ndako titika melati yao komisanga na melati na mone mokolo depo abimi yo zidi de wapi we uti musika papa na zina besoin musika te parce que moi na ngai akwenda akwenda escalier abukani yamena une année à telemaka te na bebisi mboko na bachinois $3200 moi na bika kate mais le kola na kote na yo moi na zani ni abiki ambo ngai moko nazokoyeba te nde papa tupesinga otekelinga ko combien noki na litoyo comme tasifre ngai tekelela $200 naye papa $200 papa yo $200 eza mutu na ngati ase dépense ebele lelo plutôt 150 brum apesinga 150 amemeli mwana na ye dans 2 semaines abiki abenginga papa na nzeta mwana na dépôt na kende popisa cadeau à $50 pour mela masanga tandinga na tele magati yana nene donc na kato te papa so tolandi bien nzete oyo soki mutu nzoto makolese lembi dowa oza suna okomi na difficulté ya kotambola difficulté makambo ebele donc soki omeli yango ou soki ba osala ndene expliquer na bien nzete oyo ezo traité presque tous les 450 tribus au Congo. Olemba, bukana, poison, rhumatisme, ningai, miso, mino, estomac, diabétique, infection, mikusa, moi ça botakate, mobala botakate, spermatozoïde elemba yo. Oh libumunene makolminene rhumatisme hernie. Moi ça tela yo tuzoko bega ngona ni Zakalaha. Apangi yo quoi. Moi c'est ami ba yote o négligé ba yango. Oh. Et poison. Miso flou. Bilini au mona kasu bien te. Côté pate papa pam. Na bino basi règle douloureuse, ba date ba règle, perturbation ba date. Moi si personne qui mon kongo kata na niere koma kapolele. Faut ça mi bali zate. Ko gangela ka mi bali pam pam. Balo bate. Oye bena ka niere yemuke. Et comme ça, moi, si respect. Chantal, papa, Sarah, Bengaki Abraham, mon Seigneur. Donc, il était papa, la moussing appelle sous son atout, na yondeng lobi ke au traitaka 45 tribus. Voilà, 450 tribus. Mais quand on conteng la biso ta moko. Au pesinga école na yo na peso ko. Neti ngana za muluba. Muluba zo be yango mpombu muti. Muti abaluma. Yo siko bakisa mususu. Jibe abwaka yango awo. Mpumbu banani bamema kilo ibali bamema kilo muke atelemi akitisi siko mémoire parce que on comprendre que même ngana table on comprendre na moté mais tant na côté na monde on comprendre exact muti bakunda ke mutaka la na bilamba te na buku na gishaba babenga ngo kifulu muti bakarunda babenga mupepe awa na bukavu zo bikisa na bukavu na poison barega bazobenga ngo mungandwe bo bayanzi bayo mupieli bakongo baza nango te mais sauf que te traitaka bango na yango donc bakongo ba pauvre kota mambo de bakongo bakoza pauvre de parce que bango mondela kote kuna
munde ka yiba biloko zaki riche Oui. hein tant que mina mbongo mungwa mutake ko pikola ngo sanga yeba keloko lobi na venir e ko sala musala a pikola pesa bingela bakele nango Ah bon? batika ndo ko mokote Mais qui sont des salariés avec convenir exact papa. Inconvénient de tous exact. À part moi ça vient. Masanga mela gagner le toko whisky bière power tout ça. Siko dose nango ezandenge. Dosage na ye loko mundela zo kabisa ndango wana. OK. Mundele loko ayilinda ka mutu mundu yango wana. Dosage. Koko nanga za kiso bate. Ozate ke okia pesa ozwa cantine mulangi mela te. Bako pesa mesure. Bazaki na kopa kokoti. Na kopa kokoti oyo so bati plein. Je vais aller à faire. OK. Katikati na c'est demi-verre. Bako pesa yo mulamba yo. Moi mulanga yo melao. Mele loko tongo milipo. Pourquoi? C'est ça le dosage. Lokola mundele muntu français ça la compliqué. Mundele ta ko pesa dosage encore oh donc comme ça dosage c'est mais entre temps ya za ko yango. Oui. Mundele on fait na teto. Ndo mona ka mundele to benganya lo kelete. Oh opexé diamant azaka opexé oh azaka parce que makamuni zo manakata mboko. Pourquoi exception noté avantage à biloko ba kisi na ozo ça. Avantage nango ezani. Ozo koma dynamique tite rajeuni. Hein? Et un inconvénient mon côté. Masube comme pembe fulu. Hémorroïde interne externe d'infection, mise au mine estomac, gastrique, tension, hypertension, sinusite, typhoïde, ami, malaria, oliaka bien te osumbaka bien te makolomingai, règles douloureuses, perturbation, exaté. Bah éjaculation précoce. Nyosho kei, net na biso mibali. Mobali papa komi tumisamate. Mobali secret liboto tiaka musapo na masoko. OK, expliquez vraiment. Tala caméra expliquez bango bien. Tiaka musapo na masoko na tonga avant que les toilettes, avant sokola. Tiaka musapo ya muke na masoko za test. Oui. Soko ti musapo e koti papa oza 0. Oza ne loko te komi tumisamate. Parce que mobali a raisonné kana mutu. Mutu on pesa gaz na masoko. Soko tango raisonner. Okumana mibali mba koma oh na lobaki likambo na tongo na foka bosani c'est que masoko za polele opepese obima alors mobali fa masoko karama tant mobali za masoko za karama ozo concentrer très bien 2 coups 3 coups 4 coups oza la force wana tant masoko za polele oza 0 na ko matana ko bwaka maintenant comment ko ça ça la mwasi caresse yo za mundele Papa na kati yote. Place au lobby qui a caresse, faut te dire que caresse ndé muté sala kake non moi c'est vraiment comme un sentiment to yo mobali fait sentiment ya yo ndé lobby qui yo pas na o caresse équiparaté. OK. Et ya ka pona mindele. Voilà. Bible a vraiment que le oui. L'homme aimait ta femme. Oui. Mais la femme chassou soumise. Yaka vanda tellement la kotsa. Ko compliqué ngaité. Parce que nous donnons la pression zangai. Et ça yote. Donc na kati so na landi bien pona yo caresse wana za complication. Caresse ya na troisième coup. Soit deuxième coup. Donc première coup wana donc kota na ya yo ka. Oh la ko mo na barabara zoli na lulu yo. Mais on comprend ngate. Oui. O so côté que expliquer na ngai. Na concentrer déjà. À partir de ça chercher au petit na ko zo ndenge nini. Mabelo ka fu, na luka petit na yo kanga yo. Bon ko kando ngala kina ngona yo. Na solo ba caresse, na biba bilamba. Moi et ça m'a pas d'engagement, ça m'a pas de chaleur. Mundela sokola par semaine une fois maintenant sokola chaque jour pour mulungele et l'équipe. Moi ça carré ça ni. Ndetanga na kote na kanda wana tayang olingo pata ngi olingo minga na ngera. Toi bon nan. Donc ça na landio bien moi sinon na ndako vraiment à la pasa. Ah, donc ça m'a passé. Ya. Ngane sekebeka na kufa na ngaya avant. Yo kotika. Mais chaque jour, il faut tomber. Ah, autumba mama passe à mbeka. Ça là, le recensement n'a pas venu. Au moins, on a kabibali, bama batika bibali bazate. Mais na landio bien na masolo so kandi na tuni lobby que non qui so eza ko rajeunir ezo rajeunir comment yo tant yo moko zo teka yango ozo mi lobela su que non ozo sa mama passe à kalate yo kotika ye ya ko yo ko kufa ya kotika la. Et ça na sens ni. Sauf le ngoli 18 ans au Kabila kambi kibiso. Mais na kati ça normal. Yo ko tsuma mba Kabila na kati ya bon. Soki boko longola bolongo était pour mettre le bangonal. C'est que tu sali. Alors maman passe na lobby bien na kufa na ngai avant. Yenda kutika la. Ce n'est pas que la préciser que na ko mikolo te.
na kufa na 90 ans c'est qu'il y a un avantage ya otika parce que eza histoire ya monde eza ngani na bandité soko sele recensement na ba veni okutaka ba mère bazali ba frère bazate oui c'est pourquoi on a profité on a profité pêche sur tout tant qu'on a vie profiter oui na tia ka moi si tenter pour le bien ko dai na ngai mobala lela kabana te sala recensement de vrai wa mère na bana ko lia mobala lela kabana te siko ko expliquer na babone na biso na moni o kaika nyongo na ba chasser o ko utiliser pour na moni ngizaka banzete o ko nika ngo lisusu be ko melango ka ndenge za bon nzeto yo nde na tiaka boy il y a maintenant 9 ans d'expérience OK nzeto nde na tiaka boza ko la mesure ya mutu moko batu mibale te o ko tiango na mai na nyonso tu wana ou bien de na mai ko tia nyonso oui na milangi wa 1 litre et demi oui coton sango te tia mai 1 litre et fermenté pendant 3 jours OK ndio bani komela malheureusement kopango usage unique pour ya pembe wana oui to yango verre à bambou oui après 3 jours bani komela verre na tongo verre na poko avant yo bima na tongo procès de so mela ki yango parce que l'erreur est zakani ba kisi minga mindele zali ke lia omela oui okolia komela mais ce qu'on l'a déjà tant qu'on kisi avant Nicolas biloko oui malade bata minati ndo mona après 3 mois 2 mois ko laisse OK munganga moi besoin de melango sec tant le côté ko daka tant ba nyama ba infection makamutu et que ko wela ko lera ndoto akuta na poison na ye kao o wa ko lia sima ko bela sima kamelo si sima tongo pokwa et si le baksimai tongo pokwa to si le baksimai ko baksimai 3 fois oui tango baksimai 3 fois 4e fois na ba marié bo bazana bana oui au lieu to bwaka ngo otema itoni obane ko besa bana ti na kopo zomela tiana njunga donc s'il vous plaît papa qui est normal au biso ko huile mulango ya 1 litre et demi wana otekaka mai na 1 litre obandi komela tongo pokwa ce que sili banzete ekotikala siko obakisa ngo suma ekomi moi léger alors comme omelisa ngo bana na ti okobakisa mai bonan 3 fois ya yo ah bon ya yo moko bakisa 3 fois donc 4e fois au lieu to bwaka yango opesi bana bana kopesa bango siko ndenge bana kosala bona njunga ti yo lambisaka bana oui verre oyo eza komela lokola kotonisa ngomba ozwi verre ya kisi wana ya na verre wana osofi siko na njunga ti mpo na bana nyonso malaria typhoïde amibe tout ça bana bakobela te donc azala ta mwana inane ezali na mwana inane ezala mama biti kobota sika eza eloko te mais na mai condition na ye kosala rapport sexuel te il faut aussi savoir qui mai eza condition lente akendaka malembe malembe na bato bamelaka gene okotia na koka ya gene soko otie na koka ya gene okobana komela ngo lobi ekomisaka gene XL olangwa te soko agene atipaka te otie totie na gene kosala ngo 1 mois wana na kati de papa ekoma simulant te tango yo mélange yango na gene oui tango yo mélange na gene ebomaka alcool nyonso ekomisa ngo marque nango XL sikoyo énergie wana kosala ngo 1 mois omelaka obakisaka omelaka ti komona remarqué que obakisaka la gene wana oui on remarqué que bisiso ekomi pembe c'est que makasi nango esili maintenant so wana ezaka ba traitement nango mais so sisi ba gene ko vivre pe une année ozaka na problème au Congo te hémorroïde te infection te ni tozaka plus dynamique alors kisi nange ezaka te omoninga osombi non nakomona suspect oyo eza tangawisi te ah bon okokomela yango parent so ozotosa bibeko nango bien parent okosomba yango 2 fois éviter jus éviter cake éviter yaou éviter dole tika bamaki oyo to na cholestérol oyo tata ezobopisa makasi mais na kati te papa olobi ke ba éviter na yaou nga na yebi ke yaou ndenge eza wana eza moko ya biloko pe bakisaka makamba bien na kati ya nzoto ya mwasi to mobali ok omoni mundele biloko na salaka eza ba biloko azwaka ndambu ya malamu mingi ya mabe pa vimbisa ngo mingi ekoma ebele tango ekoma ebele so yango te ah bon ozomona eza so yango te lokola ka ya maki tokozwa maki eza wana maki mobala so abotaka moi je vais sur la botaka maki ya mobali ezaka muke tosala kokisi selo biso baafricain mais munde azobotisa maki ya mobali wana ezokwa minene na atiaki ezeni na natie ezeni soko ntango ozomela biloko bongo eza malamu na nzoto te
tika moza sala biloko na ye tozana bandeko bandinga yali bazalao bandaka kwa biso biloko biso toliaka te Congolais mona kolia biloko ezali soki spécial mona ko danger nzoka neza liwa eza malade c'est pourquoi éviter biloko wana soko ozo éviter yango po zo ba malade ebele kozala passe wana kaya gene soki mutamela pe whisky ndenge moko tina whisky et comme ça whisky XL olangwa pété net ba me kokuta mutalangu makasi avec quoi rajouter pese quand c'était mokalia d'entrer depuis Dieu ceci ah bon azongi shiga bato bamelaka bière okozwa na bière moko nzete moko soko tie na bière ekomisaka bière mai okokomela kazi ya bière olangwa te alongola alcool nyonso masuba ezongi pembe mpe okomi komona ogelo okomaka lisusu okoma kosubaka likolo ya baketi raison na yo nakomi mokolo bamikomisaka na kati te papa kokoma kombo na yo na masuba osala ngo ndenge nini kaka ndenge ozomayani wana mokolo esukoli yo barin nzoto te esukwami masuba ekomi pembe ekomi na facilité e nakosenga mingi na bandeko mingi mibali oyo bazosomaka bakili ofana gonflement o agrandissement de pays. Ok papa surtout pour moi na mibali be ba difficulté sexe nike mukuse le bela bango c'est notre pays nous appartient tous aba noir eloko wana na pesa bandeko mi conseil bo somba kangote ça n'existe pas moi c'est demande bazal elastique attends il y a une décision il faut la sie ko sango sima et ko mutu wa mwana te ya botaka mais papa na kati to ebi ke mibali misu bazali yo lobi ke basala yango te mais mibiso bali to mona makambebe loko mona mobali misu donc sexe eza kutu te eza tiko de la ko batali sapi na nga ya suka obo donc sexe mobali eza bongo sikonga mwasi na ko se retrouver il y a ka mona ngai mais c'est ça le point qu'on loba ke non nazali wana disposer pour na ko sunga pe bino mibali o bazana ba prendre ba sexe mikuse mike na grandisa kango na lonjaka yango faut ko loba ngai ko mona ngai eza te ke na grandir ndenge zo kansela wana te lokola mutaza libu munene ok mutu wana est-ce que agoli ga pene ko mandenge ni pene se kota na kati faut que ça le dégraissage oui hein dégraisser bimisa ba mafuta otondi wana azonga le problème moi c'est nendo lobake ezakande ko umela o minene mukete nzambe sa pesa catégorie ba gongole na mudali yoko chanja ngote ndenge tokola ba ko sa bisna mwana o loko evimisa ka peni évidemment mutu soka lokola makamti pesa kanini ekolaka mais za ta moko boye makamti suki wana oyo komi ko sala boye komi siko malade komi ko babies sika futo to bongisa yango c'est qui est mobile kama soke kangama zala ko umela ezala muke ezala munene ezala mulai zane na ko umela pression mobile to za go mukuse ce qui pression miati mwasi nda okabasi maganga motema moto na lingina sanda lukela na mai c'est que nguye koti déjà mais oya zana go ya munene zaka pembe na matrice kakao abeti mbala moko koti kwa beza kandenge mususu mais oya somo ndio ya mukuse bza last de javelo ndio mwana kabasoyi bazobe yango chonga ya muku songa ya likonga mwasi adangi Vraiment merci beaucoup papa Nabiso mot de la fin na bateau balandaki yo pesa pe numéro na yo tozo yoka yo OK zali chance munene o nzambe asele pona boba ko yoka bayoka tozo wela te to beta ka to te lo bande mususu mais to limite ba ke Congo ezali un petit continent qui contient au moins 450 tribus to ko mona Rwanda a za des tribus ba toutes na banyamulenge. Mais yo on a 450 tribus, c'est tout un continent. Nous étions na 252 tribus. Au pesinga ikolo na yo, na peso komba nzete. Pour troubler yo te. Pour comment mingi yo, tomela, tolia, oui. Qui ça ezali centre ya mikolo wana. Banzete mingi ya ba Congo. Mais batu mingi ba ya ba Congo na ngo, ko na ngo yebana kate. Au pesinga ikolo na yo, au pesinga na peso komba nzete. Et ko traiter na nyonso zo kansela wana. Tala ba chinois bazo buta musika, bazo ko melaka na ngoma yawa, bazo sala makame bele ba confort bani. Mais yo moko lo moko lokote. Yaka nimero na ngeza wana, esa nimero 90.
Pesa numéro papa. Eza d'abord na mwasi abotaka te. Oui. Bana botaka te. Ba règle douloureuse, ba nyoka nkau makambo ebele. Mutu akumaka na biloko misato kaka. Mutu akumaka na biloko ebele te. Mutu akumaka na biloko misato. Mutu akumaka na nini? Mutu akumaka na infection, mutu akumaka na graisse na banyama libumu. Biloko oyo. Nyama libumu asalaka relation entre l'infection et la graisse. L'infection vous savez pour détruire le corps. Graisse vous savez pour affaiblir. Comme ça tout kilo. Ba mouvement ça ça va déjà moins exagéré. Mais biso to ko longola biloko na nyonso otikali dynamique. C'est que Nzambe Dieu nous a tant aimé. Biso nous devons comprendre ngote ko pesa confiance à bipolo musuzo ezali ki ayote azako détruire pas ça avantage à mongo. Biso ça pour avantage santé mutabika. Ok papa, pesa numéro na yo. Numéro na nga ezali 090 51 61 800. Mandela lisusu. 090 51 61 800. Ok, merci beaucoup vraiment na babone na biso ya AF1 kaka ndenge na yebisaka bino ke bilengi nde ezali awa. Vraiment beau s'abonner ebele. MKZ la bino toujours na ba innovation, vraiment na zelo no makambo kitoko ya bien. O vraiment ko pleure bino pe ko longola bino ba stress. Bozala zala kaka wana, ba mbote ebele na batu oyo nyonso vraiment ba se dispose ka ton na bango pona kolanda MK Poupée Noire. Ba mbote ebele na bino surtout. Bye, à la prochaine émission. Merci. AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme.